Ok, voilà, aujourd'hui encore, nous voici encore revenir sur l'actualité qui domine en RDC, surtout l'actualité du combattant. L'actualité du combattant qui domine sur la terre de nos ancêtres. Là où il fallait que le combat arrive, et c'est bel et bien arrivé, comme on a dit, l'heure est venue, et elle est déjà venue, où les morts entendront la voix des vivants, notamment les combattants, bano va se sacrifier, butu na moi, na mikili ya poto ilobaki mvuluzi kimbangu, que nous dédions cette émission na ye, na ba parole sage na ye, na ba parole spirituelle na ye, nzambe azwa lokumu, bino nyonso bakolanda. Lokumu ezala vraiment ya nzambe, pona ndenge atiaki molimo na ye mokolo wana mvuluzi kimbangu alobaki bano bakouta libanda, bakosala makasi, bakosala nyonso, bakoyekola bakoloba minoko ebele, nde bango bato bakobikisa ekolo la oyo Congo. Ebosolo ya solo ezali kokende pe toza komona bilembo nango. Bandeko na ngai yambo te na kota na mozindo ya makanisi oyo nayaki na bombelaki bino po te tokoka kosolola na pokwa lelo oyo po tika ete na songisa matondo mingi na nkolo nzambe, nkolo nzambe na maso ya sali po ke maloba na biso, ke mosala na biso tosali na kati ya komba oyo na diaspora ekoka kozwa ampleur oyo ekomi na kati ya mboka na biso. Bandeko na ngai bolimbisa ngai soki na kotombola mwa mongongo moke, parce que tango mosusu na ndenge na biso toyokaka mingi soki mwa mongongo eza mwa makasi, mais nakosala vraiment effort que nakoka ko déranger bino de ba décibel te, parce que c'est quand même très important. Le but ce n'est pas de crier, le but ce n'est pas pour bayoka, il faut ganga makasi. Le but c'est de faire passer les messages na bosembo, na bondeko pe na bolingo. Voilà. Na koti na sujet na biso ya poko lelo yo. Sujet na biso etali molimo to baki etumba na biso ezali nde ya molimo. Musuniza na ba défaillance nango. Metumba ya combattant, ya combat ya peuple congolais ezalaki ya molimo. Na pesi merci mingi na banemo ndansemi, na pesa merci mingi na président élu Martin Fayulu, pe na tondi susu botondi merci na pasteur Mukuna na maso ye akomi kosala na mikolo oyo. Il est le premier à reconnaître et à demander pardon na diaspora congolaise, na koboya koyoka message oyo ba combattant ya diaspora bazala ko faire passer depuis de longues années, to perdre tango ebele. Nzambe azali nzambe ya bolingo, na ba patience na biso na bo sembo na biso moke toza kotokomi. Et raison pour laquelle lelo yo lo mikolo oyo pasteur Mukuna peut saisir la balle au bon à l'obina diaspora na vraiment à sengi pardon pe à remercier biso na ndenge to sali musala bambule belé pe ayoko zo message pasteur Mukuna, message na yo to yambi yango na komba. Et puis na ko senga baninga nyonso ya komba to bundaka na bango. Tozala kaka na likanisi na biso moko te, tozala lo fundu te, tolongola lo fundu likambo ya Congo etali kibongai te, etali lo fundu te, etali nde bana ekolo Congo biso nyonso na bao babunga kinzela, na bao babunga kite no baza ko bunda kaka,
tozala na bomoko, tozala na bomoko. Totika kokota na surtout biso na komba, nazo kokota na biso na komba na poto. Tosali musala malamu. Tokota na buzoba te ya kozwaka biloko neti ba corruption ya bato libanda pour se faire valoir nango na bitanda ike. Toza na besoin ya corruption teta grande récompense na biso ezali Congo ezala libéré mubiala azokoloba na bino atake kulutu ngai na kosepela mingi ju mokolo Congo na ngai Congo na yo Congo na biso ekozala na lipanda soki Congo esukami biso nyonso tokozana esengo eza récompense toza kozela po bana na biso po bakoko na biso bakokolo na biso pe basepela nde bazali na mboka. Esengo na ngai ezali teke otindeli ngai mbongo botika kosenga botika kozwa mbongo eza kozongisa komba simba eza kolembisa biso. Naza na preuve te na kangi mutu na mbongo me nayebi ke eza kolobama ezali kolobama tangu likambo eza kolobama c'est que quelque part pe faiblesse ya mutu ezalaka la chair est faible mingi pele mususu na kidiba andimi mbongo me ayebi te ke mbongo na bapesi ye ezali corruption. Andimi cadeau bapesi ye nzoka totalaki monseigneur mbongo tokansaki yali nzoka corruption yaka ba forme belé ezana ba forme belé o bakoko chayo pe basimbi sio touche kolia na bato eza mabete kokende na ndako ya mutu kolia komela eza na ndako te ko inviter bango mais ekota na cadre ya corruption te soki komi corruption bi na boyi yango na motema moko soko bengisaki ngai epai na yo na lia soko bengisaki ngai epai na yo na ya komela ekoma neti corruption na motema moko na boyi okoko somba molimo na ngai te ozali ndeko na tosaki na yaki soko pesaki ngai voiture na tambola nango ko disi corruption ezali corruption te na boyi yango na motema moko na kotosa kosola na baninga et puis bino bana ya diaspora biso bandeko ya diaspora tozwa pe courage ya kokumisaka effort pour bandeko bazana sur le terrain même si bazo ko fausser message même si on a preuve te ba pesa ba na mukanda ya Biblia balobi ne jugez point, ne parlez pas ne faire pas de la diffamation si on n'a pas de preuves. Au contraire, ceux qui m'ont épousé message na yo, ceux qui m'ont faire partager message na yo, accompagner la bénédiction, il faut les bénir. Il faut les bénir, peut-être avec une dengue aventure, mais avec ta bénédiction, mon toko qui peut changer. Lipamboli yé à côté message, on dengue mingi babandi komba bazala ki na bango na yebi mingi, bako se reconnaître so balandi maloba nangai. Abandaki komba bakanisaki ke elaki nango neti moi aventure. Nzambe pe apesiye pour apesiye nguya apesiye makasi liloba na ye pe komi koyokana. Azaki ne tangu mususu abina loba nanga na mekana tangu mususu na koloba loba oyo koloba loba pe e pambolier ekei mais eloko toujours ko sala très attention parce que zo accuser bato wana bazo kolia mbongo na Congo bazo kolia mbongo makila ba ndeko bazo ko boma bazo kanga miso mais yo ko kota na nani wana te parce que eko okofuta yango pe même le double. C'est ça que l'on 8 millions de morts, 12 millions de morts, tel. Mais tu lia na sima makila wana te. Tu profiter na sima makila na te pour tout ça la commerce na biso. Tu profiter na ngote mais tu zwa molimo na bango tu pambola nzambe puisque c'est un sacrifice pour na ko libérer mboka na biso. Pe tout ça la noki to libérer Congo na biso. Ande konangai nazali na chaque fois na yaka liboso na bino nazaka ne sengo mingi pona yebi ke to kabolaka makanisio ya solo utaka kati na ngai oyo uzali epai na bino bino nyonso bolapaka nde libération ya Congo
mais soki bino bozali bato boza kotelema liboso boza koloba liboso etanda ike bobandi kondima mike bayoki bino na sango bayoki bino na fuite soki ezali ya solo te nzambe aza lokumu batangi nkombo na yo na ndenge mabe ekozwa yo te mais soki ezali ya solo bandi kondima corruption keba moto ya solo soki ozomoni ke opengwi donc ozali mpenza okondimi makuta ya mike ya salite ya bato mosusu zonga nsima yo moko senga bolimbisi zonga nsima makambo ya Kongo ezali liseki te mingi bakomona libération te soki bazali na bosolo te so bazali kondima bapata ya mike oyo toza kokritike baninga baza na terrain boza kanambe aza kocorrompre bino mais soki biso mpe tobandi kondima ndeko na ngai mvuluzi kimbangu naza na yo d'accord te ce n'est pas que il faut pas juger c'est ça que eloko ezoko reculer biso na s'adresse no directement eloko ezoko zongisa biso sima yango wana kumeya yo ndenge nini nakoyeba ke komba na yo ezali ya solo ndenge nini nakoyeba ke komba na yo ezali ya solo soki na bandi déjà kotia doute na côté il vise la CENI na pour gagner quoi makambo azo koloba soki to accompagner soki to sangani na ye to sali musala biso nyonso ensemble na ba mwanda nsemi na ba fayulu na ba nyonso qu'est-ce qui dit que ya yo moni esprit ya division c'est ça esprit ya division yango wana kondima kaka ke ya yo nde mutezali ya solo parce que za kombo ya mvuluzi kimbangu e ya mususu nde po azali nani te biso nyonso sengeli soki aza na tribalisme to longola ye tribalisme wana tozo message oyo très important ya biso ke azali kosala soki pe adinolingi okoko lancer ye invitation po oyeba soki aza ya solo mais yaka to solola na yo to yeba pe position to zala na bomoko to zala to kabwana te pona ko condamner muninga ko babengi ko pesa mutu makanisi oyo aza nango ntango mosusu te c'est sûr asengi diaspora pardon à reconnaître le combat ya diaspora mais diaspora to yamba ye peto ba soki oza ya solo o nzambe atindi peke lokola biso bana lokola yo mvuluzi kimbangu yo monaki soki muta rejoindre yo mvuluzi nde azali moto yazali visionnaire muta ko limbisa na kombo ya nzambe mais soki muta bunga kinzela azongi na nzela azongi na makanisi esengeli oyoka ye o kumisa nzambe d'abord ko kumisa ye kaka te kumisa nzambe muta pesi ya makanisi wana pote abunda etumba oyo yo zali ozali kosala tozwa tante oyo akoya yete omukiki nani ne mwanda nsemi yete fayulu yete mvuluzi kimbangu yete masiko tokokendeke wapi yango nazo kosola bino lokola kulutu lokola tata lokola leki lokola pe mwana oyo nyonso bazali na mato ya koyoka tozala na discernement ozali mvuluzi kimbangu soko zwi kombo ya mvuluzi kimbangu ozali kombo ya discernement kombo oyo mutu ifo za na bwanya ya makasi ifo za na kombo wana za na ngo mvuluzi kimbangu oyo michezi izateke omitie parazaro bitie ifo za na bwanya makasi ifo za na komba makasi ifo za na kondima makasi ifo za na kopambola soko pamboli mutu soki eza na kombo ya nzambe asali litumba wana aza na bosolo ya nzambe azwa lokumu soki aza na bosolo ya nzambe te limbisa ngai ndeko nzambe nde asala justice na ye hypocrisie nakoko traite mutu d'hypocrite te tokoyeba bango na bizaleli na bango tokoyeba bango na makanisi na bango ya mabe et raison pour laquelle naza kobenga bacombattant nyonso oya poto tozala na botosi na bato pe bazali kotosa maloba oyo nzambe atie kati na biso atie kati na bandeko na biso bo bazali na kobunga bazwi nzela ya solo tokende na bango elongo tozali na droite ya koboya muninga ya kokoyimi ya kopesa muninga makanisi oyo yaza nango te tango mususu ye wana nzambe apesi bino ye wana ye na etumba na bino me bobwaki ye
nzambe akopambola bino te. Nzambe ayebi, nzambe ayebi, ayebi kotala soki bozali kobunda bitumba ya solo, soki tozali kobunda bitumba po to bimisa mboka na biso na bowumbu, esengeli to ndimana to yambana. Kowela mokili ezali na tina moko te, ko bawela mingi bazwa eloko moko te. Bakenda bake baweli babosani etumba na bango, babosani bosolo na nzambe bango mingi babungi nzela, bazwi ata lipamboli te, bazwi pe eloko moko te. Ko juge muninga te, kopesa ye makanisi yo ya yo parce que nayebi ke yende azo kosala eloko te, ngande po naza na groupe na ngai po lobi pe kozala ngai pe okotraite nga ndenge moko. Yango na lobi to komisa komba oyo te komba ya kolia ba 30 euros, ba 20 euros, ba 10 euros, ba 50, ba 1000 euros, ba par-ci par-là te. So tozo continuer bo tozo bundela komba, tozo bundela susu Congo te, to komi ko bundela mabumu na biso, to komo bundela tango nyoso to lobaka awa na babibi etanda ike or benergie oyo tozali nango esengeli to bengana to sangana moluba mukongo muswahili mungala to bunda pe netumba moko. Voilà bandeko na ngai na lingi na chana no na charger na no po ezali ko batterie comme ko kita na bo peut permettre nga na 5 mois excuse ya moi à quelques secondes pour na ko charger nani. Merci. Voilà, merci beaucoup na patience na bino bandeko na ngai banduku wapenzi. Donc nazali ko continuer message na biso ndenge to kanika ka to kende kaka tina suka ngabi na zongeli susu po balanda kinga ite évêque Mukuna azali monguna na biso te. Évêque Mukuna message na biso ya diaspora, message ya monsieur Honoré Ngwanda, message ya Fayulu, message ya ba combattant résistant nyonso, message ya batu tout oya poto et comme na Kinshasa. Et puis à reconnaître nga lobby na sengi pardon, le pardon libère. Le pardon libère. A sengi pardon na diaspora. A sengi pardon nga bandeko ya diaspora bito sala ki mabeto comprendre ki message na binote bolimbisa biso. Mais bozala ki na raison. Eza signe ya bonne foi, ya bonne volonté. Et ce qui mouta reconnaître yango tozala mitema mabete, tozala mitema ya sanduku te, tolanda ben terrain na biso te parce que groupe na biso kaka bet tozo bundela Congo, groupe na biso rezo bundela Congo. Tout le monde est conscient, tout le monde est conscient que le Congo va mal. Tous les enfants du pays sont conscients, mais c'est maintenant à nous de réfléchir. Que voulons-nous? Pour quel objectif? La libération, c'est comment ça doit se faire. Ce n'est pas en écartant les autres. Ce n'est pas en minimisant ce que les autres veulent apporter dans ce combat. C'est juste essayer de faire confiance. D'être intransigeant dans la pensée, dire si tu te trompes, si tu viens tromper le peuple congolais, ce n'est pas le peuple que tu trompes, c'est toi-même qui te trompes. Parce que le combat a atteint un niveau où plus personne n'est dupe. Même ceux qui ont cru que je suis venu pour juste m'amuser avec le peuple, me faire une santé en politique, ils se sont trompés.
ils se sont vite enterrés. Ceux qui ont accepté la corruption facile, ceux qui ont cru que c'était un travail juste de distraction, ils se sont trompés. Les Congolais aujourd'hui pensent à leur pays. Les Congolais aujourd'hui pensent à leur liberté. Les Congolais aujourd'hui pensent à la postérité. Et c'est très important. Nous devons être responsables. Nous devons être des hommes et des femmes engagés. Nous devons être des hommes et des femmes qui réfléchissent, qui discernent c'est où la bonne position. Et si la personne n'est pas capable d'aller plus loin, apporter plutôt lui des idées que vous pouvez lui apporter. Et lui peut peut-être aussi, avec son charisme, avec comment ce qu'on dit, avec sa manière de communiquer, d'apporter toujours plus haut les messages, que les messages soient bien interprétés. On a besoin d'un plus petit que soi, chers compatriotes. Ne jugeons point. Critiquer, oui, je suis tout à fait d'accord pour la critique. Même moi, critiquez-moi. Critiquez si je dis des choses qui ne vont pas dans les sens, pas dans les sens de faire plaisir, mais dans le sens des bonnes idées que nous avons besoin. Il faut dire non, ça ne va pas. J'étais très content hier et j'ai supprimé cette vidéo. Quand j'ai commencé juste par distraction un peu, c'était juste pour m'amuser un peu, de faire des dédicaces. Ça, j'ai apprécié. Je me dis non, donnez-nous un message. Donnez-nous un message. Et ne faites pas de dédicaces. J'ai apprécié. Merci beaucoup, Patrick Nganch. Merci. Parce que c'est sincère. Il n'a pas besoin de dédicaces. Il a besoin de messages que nous devons, qui peut nous faire réfléchir. Des messages qui peuvent nous faire réfléchir davantage. Comment gagner notre combat? Nous ne pouvons gagner que dans l'unité. Nous ne pouvons gagner qu'en pensant comment diriger demain, comment structurer les institutions, comment sauver le vrai état des droits. Nous ne pouvons pas nous permettre, nous n'avons plus droit à l'erreur, chers compatriotes. Le Congo va très mal. Très, très, très mal. Je sais que c'est difficile quand quelqu'un a péché de pouvoir nous faire confiance. Je comprends tout à fait l'attitude. Mais, comme on dit, il n'y a que des imbéciles qui ne changent pas d'avis. Mais les hommes intègres, les hommes qui ont une conscience, ils sont toujours interpellés. À un moment, s'il rebondit, il ne faut pas porter un jugement négatif. Au contraire, il faut saluer son bravoure. Il faut saluer son courage. Olongola maina miso alelate comme mobali au comprendre que souci bana diaspora yala kite que to boy ba bana ko sepela ba concert to boy ba fête tani to boy inde makila etanga na mboka na biso tous les jours to boy inde makila et to comme ridicule. To koma mutu munene wamona ozotambola star munene na Congo na mokili na kombo ba congolais jour aliwa na yo ba rendre yo à sa plus simple expression na famille na yo comme kolela même Pierre Tombal c'est une honte na alléluia na siècle alléluia. Oh papa, oh maman, oh nini, je ne peux pas me permettre au finga ba maman na biso. Mais basio bazo ko sala bo soto ba comme si Congo Sodome et Gomorre ba comme osala ngo prostitution ki ndumba ya ko kabaka ba mboko peut-être moi si azana besoin a pesa ka net ba pakao ba comme pesa ba mibali mbongo po ba somba ka bango et comme bongo basi oga moi si lobi azala ki ne l'autre côté 10 ans en arrière moi si yo oya zoko bomaka batuna na bata théâtre na Kinshasa Olive Lembe na 1995 est-ce que azataki na compte ata ya 5 € na compte na ye soki azaki oyo aza na compte bancaire ya Olive Lembe ya 5 €
na 1995 ayela ngai oyo azali na compte ya Olive Lembe ya 5 euros ayela ngai oyo azali na compte ya ata ya 10 euros ata ya 20 euros compte numéro ya compte bancaire ya mwasi ya leki nanga jibe ya liboso mwasi na ye mama bana ya mwasi ya leki nanga jibe ayela ngai na 1995 na 1995 oyo aza na numéro ya compte ya mwana mwasi oyo ya rwandaise oyo ayela ngai 20 ans après bakomi kokaba mbongo neti mbongo ya leta mbongo na yo mbongo na ngai baretombe nango financière c'est biso batozofuta yango comment tozofuta yango bakoyiba mbongo wana basakani nango basali bafeti nango basali bonzele na bango na suka nango biso nde il faut toza kisi ezangi na famille na yo okobimisa suza mbongo na yo otindi bato baza ko soutenir banani yo baza ko soutenir ba artiste oyo ya nani baza ko sala erreur ba ko pesa 200 euros 300 euros c'est bien ozana mwasi na yo ozana bana na yo na poto famille na yo muta kufi kuna na matanga les mêmes 200 wana oza sous obligé otinda les muso wana besoin 1000 2000 euros est-ce que muto na yo ko betsa ku soirée wana tanga corrompre yo est-ce qu'il apesi yo 10 000 euros même 15 000 euros ya garantie et l'autre côté baleki na bana na ngai bozo ko tourner na buzoba bana pe fongola bulu apetia mikili taba papa na bino taba na miketsu sute bozo sala erreur bana na ngai na Paris soki nzala kende na Caritas ya Paris kende na les enfoirés na restaurant du cœur oko pesa biloko koyoka soni te na poto kende na restaurant du cœur so mundele ye moka zokene zwango bongo yo bozo comité koteka âme na yo na diable te mwana na ngai uza mwana lelo msu noko na yo be cousin na yo akufi na Congo ba kufi na rompo ngaba wana ba kufi na nini tout ça le musu bazana bandeko na bino bango pe bano bazo ko soutenir concert beta pour le sala buzoba mais na sima nango ndeko na so akufi ozana 10 000 euros tinda musicien wana kende na ndako na bina sala matanga wana akosala yango te mboka ezali na mobulu ekosenga biso dépense makasi mwana oyo ya poto na lubi mwana oyo ya poto na boite soki motema no cédé na mbongo ba corrompre ata na 1 milliard voilà 1 milliard obeta concert pesa biso 1 milliard poto ebi keto na garantie sur matanga na Congo biso on s'en fout tozana balar na biso to sala to kunda soki ba classe to futa pendant un moment de sona na mosi na ngana bana bazana garantie mais pas pour $200 ko sala net beaucoup manit chroniqueur ya suba je ne sais pas si on peut les appeler les chroniqueurs au bazo sala ba connerie na Paris na moi ba internet na bango atira micro ngai na zo soutenir président pour la personne combien 300 euros $300 300 francs, mais quand tu misère, les hommes sans cœur, les hommes de peu de foi. Les hommes de peu de foi. Réveillez-vous. On peut se descendre, on a descendu, on peut ça, on va mettre le téléphone na Kishasa, sunga famille. Le cola to comme pia on a calamité, pas que zogoya. Minerval, benga minerval, frais scolaire zogoya. Yo moko yebi olobi kaka ni liboso ya mbu nani maître nani azala kate yobi yango bien na bango moko avant makambo wana ekoma il faut ka ba kosola na bango yango nazo kosola bango en tant que papa nazo kosola bango en tant